Naza na 23 ans, ex na ngai aza na 45 ans. Eloko esala nga nakabwana na ex na ngai eza ke abanda kokanga nga mingi. Kote nyonso na okende ye pe alingi akenda nga, nakende na gauche ye pe gauche, nakende na droite ye pe droite. Telefone na nga soki esoni ye pe alingi kaka ayeba nani abengi ngai, oza wapi, nazoya kuna. Eloko esalaki nga nakabwana na ex na nga nde yango wana. Nazala na ba camarade na ngai ye pe alingi azala wana, nabandaki pe ya kokoka te. Ntango naye kokabwana na ex na ngai, tellement ex na ngai bandaki deya koya na ndako, ayebana ye mpe na mama, akomaki kosolola na mama mpo mama asala nini, asolola na ngai mpo natia na nse mpo tozongana kaka. Me nga mpenza naboyaki mpenza na motema moko. Papa oyo aboti nga, ngai nayebi papa na ngai te. Soki natuni mama na biso, mama na ngai alobaka na ngai eloko te. Donc papa na ngai nayebi ye te. Après mama aye kovandisa ngai, ayebisi ngai ke aza na relation moko boye, alingi mobali na ye mingi. Na trouve yango normal, mama azwi chéri, c'est normal. Mama ayebisi ngai oya opresente ngai mobali na ye. Natala boye mobali yango nde ex na nga. Naya juste mama. Mama ayebisi ngai naza contre succès na ye. Mpo na nini nga nazotelemela makambo na ye, ye azwi mobali na ye. Nga nayebisi mama, makambo nini oyo? Ayebisi nga non non non, ngai naboyaki mobali, ye azwi na ye a récupérer, etali nga te, nakanga bisaka na nga nabima na ndako. Na pasi wana nakoka te, nabima na ndako wana. Mama na nga abloka nga, ye pe tonton yango pe abloka nga. Donc bango mibale balobisaka nga te. Donc mama na nga akoma kovanda ndako moko na ex na ngai. Nake kuna epa mama, nayebisi mama lakisa ngai ye ata papa na nga. Mama aboyi kolakisa nga papa na nga. Mama na nga akoma kovanda na ex na nga ndako moko. Na minitso nde naoloba boye, bazolinga babalana. Bandeko na ngai, bomitia nao na place na ngai. Mama na ngai azobalana na ex na ngai. Nasala nini? Nasala ndenge nini? Bosunga nga pardon, nakoki likambo te. À vous les claviers, bo partager, bo s'abonner, bo liker.